Yawe, bana balingi koyoka mongongo na yo. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Bankole oye! Bankole oye! Bankole oye! Eunwe! Embazie! Bilobo ya kulwe! Yagalala! Esengo be esengo te! Esengo ke esekwi! Sai voga sai kwi! Na nkombo ya Tata, Mwana to oyo batata batikela biso yango toza kolanda mpe kosalela yango. Ya solo, ntango emonanaki ete bapapa balingi babimisa likambo na bango, akendaka Kisangani. Ntango akenda Kisangani, toyebi ke bankole nyonso bakendaka likolo. Ntango bakenda na boloko, bankole nyonso batikalaka na lowa. Place bakitelaka ezalaki place ya mabe ya pasi. Zamba monene, banyama nyonso ya mabe ezalaki na zamba wana. Bakanisaki ke bakolia bango, bakobebisa bango, bakokufa, eloko moko te. Papa Kimbangu alekanaki me na Kindu akitaka na mai besoin na ye lokola kolia komela na kati ya mai atelemi likolo ya mai kosokola na ye savon efo euta na mai Likambo nyonso asalaki wana eza kouta na mai. Eske yo moto okoka? Okoka te. Vi mpe ya bato ya lowa bazalaki na biloko ya kolia te, mpe balonaki mbala moko eboti, balwani kolia Wana nionso makambusi ya Tata Nzambe. Bazalaki na mpasi mingi. Kobanda awa po akota na masuwa, mpasi kana mpasi eloko moko te. Kota beach ezali na baoba eza wana nde bakangaka ye avant bakende likolo. Me makambo nyonso ezalaki ya mpasi. Me lelo oyo ekomeli biso esengo. Mpo na nini bakenda bazonga? Tosali musee sikoyo. Ndako ya Bankole mpo na kokanisa bango. Yango wana ayelaki ye place wana mpo totonga yango. Nyonso batikelaki ye aza na maboko na ngai. Biso Bankole, bana Nkole, bakoko Bankole, toleka liboso tokumisa likambo wana. Bongo mpe bongo te? Na Angola bakangamaka, Congo Brazzaville mpe bakangamaka. Tindaki bango na Tchad te na Bangui. Biso nde tokendaka kuna na Lowa, ye moko nde akendaki Lubumbashi. Nyonso wana toyebi, moye bakosa biso ezali te. Yango wana totelemela makambo wana. Ba surprise ezali ebele eza koya liboso. Tozala bana botosi, bana mibeko, tozala batindami mpo makambo eza koya liboso ezali ya malamu. Mpasi oyo bamonaki ezalaki ya pamba te. Lelo oyo ngai naye kozwa biloko na reçu à part oyo eza koya na defile mingi bayaki kotinda maloba na bango biso topesi boye biso topesi boye ekokuta nga kaka na nkambo babeto malamu tozozonga lobi na esengo makambo ekoleka malamu kozala ya bien tosimba kaka nyonso baza koloba na biso discipline eza bowumbu te peut-être eza bowumbu papa mfumalo aza koloba bien totambolaka na discipline tovandaka na discipline mpo bayebi ke oyo kimbangisi Misala mpe eza mibeko sor. Bango batiaki mibeko bani? Eh? 613. Soki olongi nango bakopesa nini? Mesuzane. Mesuzane, médaille. Place nyonso koleka bayeke oyo Moyuda ayebi mibeko. Mais na biso mibeko ezali te. Nzambe apesa mibeko, leta mpe aza na mibeko, totosa. Mbala oyo mokili bakoya epai na biso kotala. Yango tozolobaki ete les trois Congo bakangami awa papa Kimbangu, bakangami mpe na Angola, bakangami mpe na Brazzaville. Elakisi te les trois Congo biso nde eza programme monene Nzambe aza kotalela biso. Soki tozo changer te, tozobongwana te, pasi ekosila te. Yango balobaki ete na ekeke ya liboso tolongaka te, ya mibale tolongaka te, ya misato mpe elongaki te, pardon, ya minei tokosala nini? Tokolonga. Ya korekipere biso quatrième génération nde bizaleli ndenge eza kotambola mpasi na mpasi wana te biso totosa biso kimia ndenge tozosengela yango po te tokende liboso na nyonso tozali kosala makambo president asaleli biso toza kobosana yango te mpona makambo ya nzela biloko nyonso esi ekendaki toza kobongisa bandeko biloko nyonso sika kokomela mpe misala ebanda directement esengo bi esengo te mpo na bamama mpe tofelicite bateau de pêche Nakanisa mokolo ya yenga ekipe ya liboso bakoya na avion bakokita baya be baya te sikoyo bamama bozwi charge ya kolesa bango kolalisa bango makambo nyonso bamama oye mbongo ezali bie ezali te malgre basongisongi ya ndenge na ndenge ezotambola. Me ngai nazotala wana te. Opesi malamu, opesi te, biso toza tozali kuna te. Tosimba mosala mpo tolonga. Baza deja na nzela, baza koya. Ndenge tolobaka tosa leta, toza kobongisa terrain. Toyokani hein? Bokontinue kosala ntsitsa mpo nyonso bakosenga tozali kopesa. Batata mpe toza kozela tour na bino. Ezali bi ezali te. Bakoya Miso elembi mpo na kotala kotala ekobimela wapi? De la vie miso elembi na kotala kotala. Yango tozolela epa na yo moko Nzambe ya mbala okota makambo yango po biso pe tozomona claire te ba 10 dollars tozopesa ba nini yango mbala okota makambo yango lokola yo moko oponi ekipe kuna na poto oyo bakosomba yango ndenge bansinsani ezosalama esika nyonso batata bazali basali ekei bapesa commande Ba lakisaka pe biso ke ekomi niveau boye po elamusa biso ba tata. Mais soki bazo lakisa te tozo mona clair te yango nde esika mpasi ezali. Mais ndenge nazo mona ya mbalo ekosimba. Ba tata oye! Ya mbalo ekosimba te ekosimba te. Papa ya mbalo okoyoka soni te. Pambolaka ba papa fongola. Olie ba tata batikala kaka kobatelaka bana ndako mama ake koluka ya mbala tata bakende ba bureau na kokende kosala misala mwa salaire po ete tosala likambo wana. Eyokani. Kasi boyebaka ke mpo na bamama oyo bazali kotika yango bamama bakoya na avion bakokoma dimanche wana batata bakopesa maboko epai bamama mpe bakopesa te. Batata oye! Maboko tokopesa to tokopesa te? Tomesana, topesaka mpe tokopesa. Eyokani nga moko témoin. Merci. Bon, bato mingi balobaka moto mwindu Nzambe asalaki ye te. Ezali bongo? Nzambe nde asala biso. Ye alobaki bien, atiaki biso na Afrique. Yo mwana Afrique, tosimba makambo oyo baza koteya biso mpo programme ya Tata Nzambe emona na kati na biso. Ye moto asalaka eloko te. Kasi biso toyebi ke ntango ezali Nzambe akosala makambo na ye epai na biso bato moyindo, me bazotalela biso ndenge tomipeseli mpo na Tata Nzambe. Soki toza koyeba yango te, toyeba mbala oyo totika mabe, tosala malamu. Nzambe akokisela biso nyonso oyo abongisaki mpo na biso. Tosengi nzembo na Jejeki. Nzambe ntango asalaki mokili asalaki mpe loposo moyindo. Tolanda nzembo eh? Oyeba ke Nzambe moto asala biso. Nzembo eza na Kikongo, nzembo eza na Lingala, nzembo mpe eza na Portugais. Biso nyonso touta na Angola, histoire ya Angola tobosani yango te, toyebi yango. Yango Jeteki aza kozwa nzembo Mbanza Kongo, bazoyemba Mbanza Kongo. Makambo ezali sika, histoire ezali, tobandelaki na Mbanza Kongo. Biso nyonso mondele touta kuna. Bosala noki nalanda esika biloko ekolekela awa. Motema nazokoka te. Bilaka na ngai nalingi nakotisa loposo loyindo bomama ose. bino bisengo nabombaka uta kala. Ngai Nzambe na bino kino suka, nazongiseli bino bisengo nabombaka uta kala. Ngai nalingaki ete liboso basusu basepela, po ete libota na ngai ezonga na esika elaka. Napesa bango eteni moko bakoma na botioli. Mboka na ngai esantu mpe nzoto napimela bango. Yelusalemi kilongo topesa bino. Bilaka na ngai nalingi nakokisa. Lokoso loyindo mama osepela. Ngai Nzambe na bino kino suka, nazongiseli bino bisengo nabombaka uta kala. Ngai Nzambe na bino kino suka, nazongiseli bino bisengo nabombaka uta kala. Para sempre. Devolver a vossa glória muito. Yeluselemi kilongo topesa bino bilaka na ngai nalingi nakokisa lokoso loyindo bongama osepela ngai Nzambe na bino kino suka nazongiseli bino bisengo nabombaka uta kala. Merci Jésus. Nzembo elakisi biso makambo ebele. Tolobaka bilaka ya Tata Nzambe ewumelaka mingi. Tolobaka bien, tolobaka te. Bapapa na 88 balobi soki tokokisi kaka 100 ans okoyela biso ya liboso, okoyeba yango. Nzembo elobi bien bilaka na ye apesaki biso. O biso moto moyindo asalaka eloko te oyo ezali reserve ya minene. Tala kaka epa tozokende, oyo nyonso tozalaka na maboko eza ya biso. Ekweyisela biso mindondo ya mingi, kasi ya molimo ntango akoya tobanda kosala wana, moto nyonso koloba ete mpasi na biso esili. Bongo mpe bongo te, kasi balobi avant tout Yerusalemi etongama. Tozotonga bien, tozotonga te, ezali programme na yo modele to moto moyindo oyo akopesa na ye akobika. Oyo babongisi biso eza ya minene, me balingi bamosusu balingi te tokóma na niveau wana. Bazali mpe bazali te. Toteyana, totika makambo oyo tozokanga banzela, misala emonana te, esalama te. Bapapa ava batika biso balobi bolingo mibeko misala, yango nde tozali kosala. Tolonga nango, bisengo emonana kati na biso. Tosilisi boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Amen. Okende kovanda na bino, bobeti bien. Totonda maloba mosantu Nzambe Molimo Santu mokokisa bilaka apesi biso na nkombo misato ya bule, o nkombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Santu.